Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour Naba client Oyuba Fandina Hotel. Un ascenseur ultra moderne disponible en permanence 24 heures sur 24 vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalamou. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Allez, c'est parti pour la deuxième partie. Mbote Nabino Balandinho sur Bossolo Télévision. Bossolo na politique, la seule chaîne au cœur des investigations. Nous sommes un canal sûr par lequel vous pouvez communiquer. Le canal meilleur, sûr, crédible, par lequel vous pouvez vous exprimer. Bokogi kolobao ebino bolingi, mongongo na biso ezali makasi pote mokonzi ya mboka yoka. Bao bayoka kate bayoka, ekendepe musika. Ndenge tozo l'émission bo tozali en direct. Bato baza na Bagata, boza na Kikwit, boza na Mayumbu, boza na biso na Mbujimai na Kananga, boza na Congo Central, boza na Kolwezi. Bozolanda biso bozana Likasi mbote na bino, bozali na Nord Kivu, na Sud Kivu, na Bukavu, bozana Uvira mbote na bino, bandeko bazolanda biso na Malemba Nkulu, na pesi bino mbote, bandeko epe bazana Congo Central, bozana Lodja, na Lomela, boza partout à travers le monde, na pesi bino mbote, na Zolikiete, bozali malamu, penyon swekoleka malamu, na mokolo ya lelo ndenge tozana bino TV za radio te. Misa ya mibale bandi, misa ya linga leleki ya français na batebele, Focus kukeleme na mikolebele na moni ete to sur la téléphone mais bon na moni ete mutunanga il focus kukeleme na et puis Jenny Kaninda à côté alors pour un débat réfléchi et intellectuel tout à l'heure on va parler sur 3 dossiers. Prenez les stylos avec moi. Dans la première dossier on va prendre la question liée au lancement de l'opération l'enrôlement des électeurs pour la 3e ère. On va parler de sa situation sécuritaire de l'Est de la République démocratique du Congo. On va terminer avec la publication du rapport de l'IGF. On va demander publication à rapport à l'IGF, mais toilettage ça sera pour les 2 premiers points évoqués tout à l'heure. Alors voici les informations du jour avant d'entamer le sujet proprement dit et petite mise au point. Bon, c'est pas la mise au point, mais moi, douche froide, moi, ça la bien, non? À faire $100,000, moi, douche froide. Bah, tu faut ba fiba lisu et matin. Aux alolé, moi, comme matia, au fiba lisu. Pour sango, pourquoi sango, ko fiba lisu? Zéro, aux moi, douche froide, au salo bien. Nord Kivu, plus de 300 soldats rwandais renforcent le combattant du M23 sur le sol congolais. Un communiqué des FARDC, on va en avoir tout à l'heure. Les présidentiables Adolphe Mouzitou s'enrôle à Kikwit ce vendredi. Enrôlement des électeurs Denis Kadima dans le go de la 3e ère opérationnelle à Kisangani. 36e Assemblée générale de l'Union africaine Félix Tshisekedi séjourne à Addis Abeba. L'enrôlement des électeurs à Beni, un recueillant témoin de l'efficacité de l'application des préenregistrements pré-rap de la CENI. RDC, le FMI projette la croissance du PIB à 8% en 2023. Ituri, pas d'enrôlement des électeurs dans plusieurs entités à la suite de l'insécurité. Opération d'identification de l'enrôlement des électeurs, les 55 centres d'inscription de la ville de Kisangani ouverts. Albert Yuma déplore la léthargie du gouvernement dans l'exécution des décisions visant à améliorer les systèmes fiscaux. 6 ans de la mort d'Étienne Tshisekedi, APTM honore la mémoire du Sphinx délimité à travers une célébration eucharistique. Agression rwandaise, des violents affrontements signalés autour de Kichanga entre les FARDC et les M23. RTF, Nord Kivu, début des opérations d'identification d'enrôlement des électeurs malgré la situation sécuritaire. Focus Kokelemena, bonjour, bienvenue. Tokutani Lelo, merci beaucoup mon frère. Bonne année, depuis le début de l'année, Tokutani Lelo. Pour la première fois, vous participez, bonjour, bonne année. Allez. Merci beaucoup, Sango, Nazana et Sengo, ya Kokutana yo, Mokola Lelo. Pesingai occasion au Nazala Penandeko Jenit.
na pesi mbote na balandi émission Bosolo ezala na ba réseaux sociaux ezala en direct na télévision pe na profiter de l'occasion on a salué Adolphe Bozito oyebi azali initiateur ya parti na biso akendaki ko s'enrôler na Kikwit na pesi mbote pa azali pe na souhaiter bon séjour. Yo mo reçu déjà carte électeur? Déjà na sinazwaki. Circonscription? Moamba. Très bien, merci beaucoup. Ya Kosambate, c'est naturel et puis voilà donc bana Moamba bazana Esengo. Je sais que ba compter mingi sur ngai. Très bien, penseur lyrique. Je n'oublie jamais. Mais oui, penseur lyrique. Très penseur bien. Lyrique, ouais. Focus Koukelemena. Allez, voilà. Jenit Kaninda, conseiller journaliste d'abord de son état, mais pour le moment conseiller principal en matière de sécurité. De communication, pardon. Oh là là, ne maintenez pas rigueur. Conseiller principal en matière de communication de l'inspection générale des finances. Bonjour, bienvenue, félicitations en même temps. Bonjour, merci Ming Ndeko Sango. Merci. Allez, Nengeza Bosoki IGF Alingia Loba. Moto ya Zaï na makoki ya koloba na kombo ya IGF désormais na TV. Yo Nengenzambe a tombola ki bosembe Nengenzambe pe a tomboli. Mais par la même occasion, je vais tenter peut-être je vais avoir la photo avant la fin de l'émission. Mon ami, Lipa Sananga Bosembe a koufeli grande sœur na ye. Oyo Bosembe a landi. Christelle a outi ko kufa avant-hier. Akufa qui a sali mort moko un peu très compliqué mais akufi to ebité akufa lindenge nini a salaki moi malaise hôpital après hôpital finalement ba eko memaye a sali boye on n'a pas vraiment bien compris mais finalement elle est décédée parce que la meki ko tuna l'explication claire réseaux à la télé mais azamu tuna yeba ki personnellement azale kinanga ya mwasi na mana kutana nae na mana solo la nae donc c'est vraiment ma famille, cette famille c'est ma famille à moi. Bosembe, je pense que tant que le le président, maître Bosembe, quand il parle ici, Boyebi Kengana est toujours dans l'affinité mingi. Donc, il passe à Nangazali éprouvé, na Kobenga à un certain moment, peut-être pendant la pause, pour avoir la photo, pour nous permettre au moins, tout quoi, la photo et Ndeko et à moi, c'est Biso, grande sœur Nae, n'a présenté, condoléances, ma casse, la famille à Bosembe, papa na Bangwa Zali Koya, programme essai Bimi, à moins qu'il va changer, mais matanga veillé mortuel et au salama, mokolo ya dimanche ba okunda yango lundi pasi eza na motema eza penza matanga na ngai donc tant mosusu lundi na koyi kozala pe émission te po eza matanga na ngai tout comme na koyi kozala avant et puis na ye kozala émission bo tenir nga ridière te Bosembe azali éprouvé ba onyo su ba yebi Christian Bosembe ba yebi famille Bosembe boye ba ke tozali na matanga po to kufisi ya Bosembe o Bosembe alandi wa tikeli Bosembe libele. Allez, nous sommes en direct, on va continuer. Focus Koukelemena, aux yeux déjà carte électeur. Troisième ère opérationnel et bandit. On a opération et processus, il y a enrôlement. D'une manière générale, on ne va pas aller dans des petits détails, d'une manière générale. Comment on a évolution? Nous sommes dans le bon. Tout au début, tous on a critiqué l'interne, la manière Yakosala, par rapport à la période de Bapesaki, le nombre des électeurs, le nombre d'électeurs qui ont entendu par rapport à qui enrôlé la première semaine, deuxième semaine, finalement, la CENI, la zone où soit Yokaki a élargir, mais qui pousse à d'un mois de plus, 25 jours, tout ça. Est-ce qu'aujourd'hui, les choses évoluent en bonne et due forme? Merci, Ndeko Sango, mais on a profité de la micro pour présenter les condoléances les plus attristés. Ndeko Christian Bosembe, na libota na Mobimba. Et ça linga ipe pasi po azali moninga oyo tebani malamu. Ndeko akendeko pema parce que ezali nzela na biso nyonso, je crois que ceux qui tozu ngonga tokoleka na matanga. Merci. Mais pona motuna moyo. Effectivement pona tolobela enrôlement et bongi Ndeko Sango tokendeko zonga na buku oyo epesi nzela po ete enrôlement esalema eloko babengi calendrier. Soki otali biso lokola parti politique Nouvel Élan tango Ndeko Kadima a produire calendrier oyo tosalaki communication officielle kaka pona koyebisa bakongomani ete calendrier oyo ezali irréalisable et kokoka ko respecter te ba opération na lolenge etandi yango pe na ngonga oyo yango est fixé. Pourquoi? Parce que calendrier oyo etenaki compte ya
ba paramètre te ebele oyo ezali une réalité factuelle. C'est-à-dire ndeko Denis Kalimana batu nyonso bazali nzinga na ye bayeba kite pe bazalaki na boyebi te. Ezali oyebi ndeko sango eloko babengi mobembo ebongi malamu ngai na philosophie na ngai na komi na dimension ya koloba ete avant mutu akoma mokonzi na mboka Congo ezala te ke banda abotama akenda nanu te na ba province. Parce que batu wana nanu bakenda na ba province te. Bayebi village te. Bayebi ba réalité akuna te. Tango baza kozwa mibeko, tango baza ko décider, ba décidera en fonction ya ba ville, ya ba cité. Bazalaka atana notion mon côté ya ba réalité, ya fond et fond ya république. Oyo wapi e bombinde et tuluku monene ya batu koleka ba o bazali na ba ville pe na ba cité. To fistijaki eloko oyo lelo tala na pesa bino calendrier po toza kowela ngunga otala bisika nini ba fixaki nani opération ya enrôlement. Balobi na calendrier boye que enrôlement ekosalema na période oyo allant le 16 février ti na le 17 mars, enrôlement est sili, c'est-à-dire un mois. Mais ngana yo toyebi que un mois na ba pesaki et koka kite babaki saki lisusu 25 jours. Na mokolo ya lelo ndenge tozali le 17 boye. Ezali mokolo oyo 25 jours wana babaki saki esili. Mais 25 jours au babaki saki wana na kati ya calendrier oyo ezalaki prévité. Mais entre-temps, pendant que babaki déjà 25 jours, les lots ba clôturé, mais il y a encore une ouverture. Balobi boy. Tenant compte, il y a ba réalité ya ba raté. Oyo esalema ki na ba centre ebele. Na zone opérationnelle 1 oyo baza ko clôturer les lots et ali na ba centre ebele et ko continuer ba opération. C'est-à-dire que babaki si lisusu délai moko bien que na communiqué ba fixer délai wana te. Quel est le danger? Le danger c'est le temps parce que calendrier ezalaka na caprice moko lié na temps. Rigueur ya calendrier ezalaka temps. Mais ba opération ndenge eza ko salemela on dirait que batu babimisaki calendrier baza kotala te komona ke calendrier ezali na kati ya ko souffrir déjà. Pourquoi? Parce que opération o esengela ki selon calendrier eselema pendant un mois. Déjà awa tozali na réalité que ici eleki 25 jours et puis après bazo bakisa lisusu donc ekokende au-delà presque tokokoma na 3 mois. Oyo ezalaki prévu un mois. Oyo ezalaki souhaité par l'opposition depuis le début. Voilà. Parce que vous réclamez une comparaison par rapport à nani enrôlement précédent, hein, voilà. 2016-2011. Voilà. Donc pendant ndeko Denis Kadima, je fais la banza alekisi tango belé na mboka Afrique d'ici depuis na mikili ya poto. Je ne crois pas que ayebi ba réalité ya bamboka. C'est pourquoi biso tango to bandaki koyebisa ye tozali na information. Tozali ba parti politique, tozali ba kongomani, to yebi ba réalité. Ndeko sango. Et ali na réalité moko na kopesa yo pour comprendre factuellement ce que ça explique. Bokoki ko dégager opération électorale lelo awa na Kinshasa. Bolobi date ya lelo e bandi. Mais kolongola ba matériel ti e comme na ba site oyo elongo bani po ete enrôlement e banda. Pour na bango bokoki kozala na décalage. Bato ya Kinshasa na bato oyo bakiti ekendaka na moto, bakati saka na babwato, batambolaka makolo. Kokata bisobe na bibale, pona kokende kokomisa bakiti esika bato ba s'enrôler, bokoki kozwa décalage na bango ya une semaine ou 10 jours. Mais wana nyonso na calendrier ekobima te pe ekomona na te. Que sika songolo suite ya ba contrainte tel
bato mosusu na date wana bakokoka kobanda opération T. C'est pourquoi nous avons dit que Ndeko Denis yoka biso. C'est par le fait qu'on a déjà de l'expérience. To sali déjà ba cycle électoral mis ça tout. Donc oyamine, nous n'avons pas de raison à korater yango. Il est vrai que société nyonso apprenaka par les erreurs. Mais soki bozali kozonga kasima na kosanaka lisusu ba erreur bisika bosala ki déjà malamo wana bozali susu batote. Et bonga ki bisika to mona ki faiblesse to bongisango to pesango makasi mais bisika to mona ki makasi toza ko bebisa. Alors pourquoi to lobaki lisusu ke makambo ebele oyo na ba élection oyo ezali komonana lokola mauvaise foi ezali lokola tentative ya fraude ezali. Par exemple na pesa yo eloko moko talande kosango yo ozali mokongomani cartographie électorale baza koyebisa bino comparativement na 2018 ozui réalité moko simple soki ozui bamboka lokola Kwilu na cartographie ya 2017 tozalaki na ba centre ya inscription motango ya 1404 centres. 1404 centres. Na cartographie ya mbala oya 2022. Babaki si kaka 2 centres. Donc, balongwe na 1404, bakomi na 1406. 2 centres kaka ebaki sami. Comment vous pouvez expliquer cela? Na monene ya province lokola ya Kwilu. Bobaki c'est la bango, kaka 2 centres. Entre-temps, le nombre des enrôlés attendus, oyo boza kozela, ezali na même taux, y a croissance, na province lokola, y a Grand Kasaï. Donc, par exemple, ceux qui ok, na Kasaï, zalana la kisao mitambo. Sili sa place wana. Kasaï central. Ba centre d'inscription na 2017 na cartographie ezalaki 914 parce que ba centre d'inscription wana yangonde eyaka kobaluka ekoma ba centre de vote mais déjà na 2018 ezalaki na Kasai 914 mais na cartographie ya mbala oyo ekomi 1357 centres mais na Kwilu babagisi mibale, centre mibale. Awa na Kasai, babagisi combien? Bolongwe na 914, bokomi na 1357. Bobagisi combien de centres? Mais zwa sikoyo, démographiquement, combien de Kasaïens basali exode rural par rapport ya bato ya Kwilu? Comment nombre de centres kuna ezale bele bato ya Kasai oyebi débat ezalaki awa bakendaki mingi na Katanga ba mingi na Bandundu ba ye mingi na Kinshasa mais ndenge nini epai na bango epai bakeko tonda babakisi 2 bureaux epai bato bakimi babakisi autant de bureaux bolongwe na 914 bokomi na 1357 Olandi lisusu na Kasai lisusu oriental bazalaki na 372 bureaux. Na motango ya lelo, bazali na 1138 bureaux. Balongwe na 300. 372. Bakomi na 1138. Est-ce que atako bino bozali na volonté te? Ya kotala na miso, il y a intelligence. Vous ne pouvez pas comprendre qu'il y a un problème ici. Qu'est-ce que vous soupçonnez? On va terminer par là. Nous soupçonnons ici les déséquilibres, la mauvaise foi, la tricherie et la fraude. Très bien. Allez, on va revenir. Denit, vous avez le temps. Même timing, 12 minutes. Alobi, soupçon ezali, ya tricherie, ya mauvaise foi, ya bakisa, ko vimbisa ba centre pour des idées, oye, ko nuire na processus électoral. A démontré en gros avec des centres, avec des chiffres à l'appui, côté monsieur Zalaki 900 comme 1300, côté Zalaki 300 comme plus de 1000, il a dit. Alors que Kassa ezali parmi ma province, Batouassa, l'exode Belé, ça, vous avez l'information pour le Katanga et puis Kinshasa, mais Kwilu, peut-être c'est pas le cas. Il a donné des comparaisons. Quelle est votre réaction? Aujourd'hui, déjà, carte électeur, le processus électoral, est-ce que vous êtes satisfait? Il y a des anomalies à corriger?
Où en sommes-nous avec ça, selon vous? Merci beaucoup Ndeko Sango pour na maloba. Na obanda pepa Ndeko bandaki ko présenter ba condoléances nanga et pas Ndeko Christian Bosembe moninga na biso mosala tika tenzamba bondisa motema na epe ya libota. En même temps na tombeli pe joyeux anniversaire na collaborateur na biso Jude Tumba oyaza attaché de presse na IGF tika tenzamba pambola mobumo yemo sika. Na sepeli na débat oyo parce que les débat ya ba intelligence du choc des idées j'ai eu la lumière mais loko na koloba eza que opposition ya mbalo na mboka na biso étant donné faiblesse nango eza prêteté pour na élection opposition eza prêteté pour na élection. Pourquoi je le dis? Ce n'est pas gratuitement parce que il vous souviendra que Tangu Ndeko président de la République a annoncé que nous allons respecter le délai constitutionnel pour na kobongisa maponomi na mboka. Batu bandima qui était bandeko opposition bandima kelele pas un jour de plus pas boyer pas boyer pas na plateau na yo atozo ebisa bango bobongama élection ekozala. Bobongama élection ezala mais batu bazako comprendre te bazako ndimate. Nous avons perdu beaucoup de temps. On a fait perdre à la CENI beaucoup de temps, notamment na président ya CENI Ndeko Kadima et pas ya bandeko ya opposition. Bakende na élection kuna na Senko ale esali kaka bikende bizonga ti finalement élection esalemi. Élection esalemi Denis Kadima mi président. Tout ma bongisi en place pour te respecter des délais constitutionnels. Opposition a bandi bikende bizonga. Malgré ça, Denis Kadima a vendu Nebonga. Denis Kadima sala musala. Non, yete alongwa. Bawe ba biminanu, ba koti. Mais finalement, Denis Kadima a bandi musala. On se retrouve devant les contraintes. Quelles contraintes? 1. Contrainte ya liboso, contrainte constitutionnelle. Respect ya délai ya mandat ndenge constitution et kata yango. Deuxième contrainte, contrainte budgétaire. Gouvernement est décidé toko sala ba élection mais toko za misolo ya ba paya te pour des raisons de souveraineté comme ekomaki déjà mon mesano na kati ya mboka. Mais le gouvernement a commencé à mobiliser makoki. Le premier ministre Sama Lukonda Leki a l'obligé déjà mobilisé 400 millions pour la élection. Batubazon Dimate. Je suis maintenant à 600 millions. Batubazon Dimate. Denis Kadima Tiamine Sika. Ti Denis Kadima a boti calendrier nae. Mais on doit sentir que l'opposition, bazo zonga sima, bazo lingate. Objectif na bango ezaki nini tokende na dialogue. To tirer makambo en longueur. Tokende na politique ya pourrissement. De sorte que conduire biso na dialogue. Une fois au dialogue, en ce moment-là, tokaboli ba poste, mwana ba bendi o yaye, et puis bazo force ya kokende na campagne électorale. C'était ça le schéma. Mais le chef de l'État a dit niet. Nous allons aux élections et nous allons respecter le délai constitutionnel. Au mois d'avril 2022, Ndeko Sango, Ndeko président ya CENI, Ndeko Kieleme na bien très bien. Président Nini a CENI, oyo Pascal Lobino, désormais pour na yé, Julia comme président, pour mouton comme mon continent mboko, il faut attendre nanu, ba village non sur ya Congo. S'il vous plaît. Donc il faut attendre nanu, na village, aye ba réalité à village. Avant ya ko diriger Congo, pour ceux qui étaient à commando gérer kaka, na esprit à ville, na cité. Nanda qui est très bien. Non, ça ne peut pas être ça une condition pour gérer le pays. Parce que au gérer mboka yomo côté comme attention qui dictature en comme nzambe tonani pour se retrouver partout au même moment. Décentralisation ezali. Ezali. Alors du coup, qu'est-ce qui s'est passé? La CENI est organisée par Obabengaka, la plénière de la CENI. Na plénière Rwanda, batinda ba expert na mois d'avril. Au-delà ya membre ya plénière ya CENI. Batinda ba expert ya CENI dans toutes les provinces, dans tous les villages, même na village de Ukelemena. Batu bakenda expert bakenda kuna. Pour produire quoi? Pour produire ce qu'on appelle la cartographie électorale. C'est-à-dire
place nini oyo toza na capacité ya kotia bureau ya ko-organiser ba élection ayebi procédure wana très bien. Ce n'est pas le président de la CENI qui le fait. Non, de konanga yesango. Toi même ba téléspectateur na biso na libunga te. Donc il y a des experts oyo ba yebani o ba la coûter o ba za ko dépendre na deni ba za ba expert ya CENI za musala na bango. Soki peut-être moko longi ba ko remplacer ye. Bango nde ba kitaka sur le terrain ba produire carte wana. Lelo yo eza na technologie oyo ba salelaki. Oyo ezo permettre à partir ya satellite ba do sala ba cartographie wana, mais en même temps il y a des équipes qui vont sur le terrain. Là n'est pas mon propos. Mais l'air ba na cartographie wana. C'est ce qui a permis il y a les loyaux mis en place, il y a un centre de vote, il y a un centre d'enrôlement. Et maintenant, les gens sont en train de s'enrôler. On a la contrainte, il y a temps constitutionnel. N'oublions pas ce qu'on a bandé là qui. Les gens ont commencé à s'enrôler. La CENI se trouve devant le dilemme, il y a que ça la choix. Soit, nous prolongeons l'enrôlement, et en ce moment-là, il y aura des contraintes de bouger le calendrier électoral. Soit, on ne bouge pas les dates calées par rapport à l'enrôlement et on respecte le calendrier déjà annoncé par rapport au respect du délai constitutionnel. C'est ces deux choix-là. Mais alors, quand vous voyez des gens à Kinshasa, les enrôlés attendus, on vous dit autant d'enrôlés attendus pour Kinshasa, j'ai oublié. Mais la deuxième ère, je sais que c'est plus de 2 millions. Mais Kinshasa, j'ai perdu le nombre. Alors, quand vous sentez que sur les 100%, vous êtes arrivé soit à 40 ou 45% d'enrôlés, vous vous dites, la population est là. Il y a un engouement devant les bureaux. On prolonge ou pas? Il y a eu une réunion qui s'est tenue. Nous prolongeons. C'est ça qui s'est fait. Ça, c'est une manière d'apporter l'inclusivité. Batouba s'enrôler massivement parce que plus Batouba s'enrôler est belé, plus nos circonscriptions électorales auront aussi un nombre élevé. Il y a ba place, il y a Rokabola, il y a ba siège, il y a ba députés nationaux ou le reste. Donc, cette contrainte-là aujourd'hui a conduit la CENI à pouvoir prolonger d'un mois, je crois, enrôlement dans la ville à Kinshasa. Au lieu qui déjà dans l'intérieur, kuna bazo lobano prolongation. Aspect azo évoqué, il y a démographie. Non. Nous ne pouvons pas tabler sur des hypothèses qui ne sont pas basées sur une étude ou bien sur des chiffres éprouvés. Il dit que la province du Kasaï est celle qui a occasionné plus d'exode rural que celle du Bandundu. C'est selon quelle statistique? C'est selon quelle étude? À Bonsani, au Bandundu, pour arriver à Kinshasa, c'est juste le vélo et puis on est arrivé. Ne voyez bien noté. Aïe bien très bien. Alors qu'au Kasaï, pour arriver à Kinshasa, il faut un billet d'avion, il faut prendre le transport, un véhicule de Mbujima et jusqu'à Kananga, de Kananga, Chikapa, Kikwit, Kinshasa. Kinshasa. Voilà. Donc, Nzela, ils appellent ça mon laï. Alors, comment on démontrer biso que exode rural, c'est par rapport à quel indicateur on a arrivé à démontrer que là-bas, il y a eu plus d'exode et permettre que démographie est Kitamakasi à telle enseigne que la cartographie de la CENI devient erronée. Donc, il n'y a pas des indicateurs mesurables pour s'appuyer sur argumentaire pour que hypothèse et les cas. Je ne pense pas. Alors, le deuxième élément, le troisième, je vais chuter par là, le plus essentiel aujourd'hui, parce que nous pouvons faire les analyses sur nos plateaux, oui. Mais ce que le peuple attend, c'est quoi? Ce que le peuple attend, c'est que nous allions aux élections. Parce que la politique, bakoluka, mutuna muta benda ba intérêt na ye, attirer ba intérêt na ye. Mais ce qui est important au peuple plazo zela, token de na élection. Ce qui, président Tshisekedi, à cause du deuxième mandat, et je sais qu'à cause de Yango, par la voie des élections. Mais ce qui, opposition, bako gagner élection pour bazo pouvoir,
baya ko gagner oyo eza impossible d'après ba indicateur tozomona sur le terrain. Donc aujourd'hui, c'est ce que le peuple attend aujourd'hui, l'organisation des élections. Ce qu'il faut pour les partis politiques, les hommes politiques, c'est de pouvoir faire des propositions qui peuvent conduire à la perfectibilité. Il y a processus électoral en cours parce que écoutez les matés, processus écoutez les matés, ndeko denika dima côté les misa machine wana te. Ezokende, o yazana proposition ya ko bongisa. Aya abongisa oyazana ngote avanda. Allez, nous sommes en direct. Le numéro est opérationnel, vous pouvez réagir, vous pouvez envoyer des messages, nous sommes pas on est là, il y a des messages. Merci à tous les téléspectateurs qui envoient des messages. Vous avez la Bandundu, vous avez la Kuit, vous avez la Nabiso, vous avez la Lissala, vous avez la Guadolite, vous avez la Nabiso, vous avez la Bunia. Vous allez en direct, vous avez un message. Vous allez en direct. Vous avez belé, il est à 14h passé de 19 minutes, heure de Kinshasa. Alors, Focus Kukelemena, Olani Ndeko Ndengia Lobia, Ndeko Jenit Kaninda, qui a démontré d'abord manœuvre dilatoire créée par l'opposition. Donc, l'opposition est mort autant, Sabino gagnant le temps. Mais nous avons manœuvre, qui plus tard, il faut mettre en difficulté par rapport au calendrier électoral. Mais aujourd'hui, vous êtes pris en sandwich par votre propre piège. Mais vous linguistique, vous faites sa leçon, c'est comme si vous étiez des bonnes personnes, alors que tout au début, manœuvre, tu évites qui bino de beaucoup de bangonango. Merci Ndeko Sango, omoni Ndeko Jenit na linga osala débat na parce que na linga to sala débat moko et c'est pelisa ba kongomani. Balanda intelligence congolaise ezoluba. Et puis intelligence ezala significatif sur les pesa chiffre. Parce que vérité bon maman na chiffre. Na ba phraseologie a pas pambate. Mais ngana moni Ndeko Jenit a boy chiffre parce que ngai na ke ko sala démonstration moko oyo ezali chiffré na lakisi bino par exemple motivation ni pona ko pesa argument ya tricherie ya fraude oyo ezali ko se préparer na lakisi bino par exemple na zui et na épingler un élément na lobi na ndenge nini ezali ko pesa mela Kasai possibilité baba kisabango 443 centre d'inscription, Kasai oriental, Baba Kisabango, 766. Mais, Kwilu, Baba Kisango kaka, 2 centres d'inscription. Yé à l'obi, non, cartographie en baloyo, ezalina technologie moko, ba expert ba kendaki. Mais qu'est-ce que les experts ont remarqué? Pour que Kwilu ezwa mi balé, Kasai oriental ezwa 766, Kasai central ezwa 443. Il n'aborde pas cette question, mais a posé quand même question. Mais n'allons répondre techniquement. Alors, faut qu'à ça la démonstration moko populiste, il y a sans soubassement, il y a exode rural non justifié. Or, moi je vais aller par des faits. Déjà pour parler des exodes rural et à la rana ba conséquences et sa conséquence il y a ba fait observer. Quels sont les faits observés? Na Grand Kasai, oyo esali que l'autre parlait de l'exode rural. Question y a insécurité. Notamment, situation boyebi ya kamoinan sapu et déstabiliser ba Kasaya, il a fallu qu'il nécessairement ba misusu bakenda kututi na Angola, vous le savez. Ba misusu bakenda na Katanga, ba misusu ainsi de suite. Deuxième élément, ezali expropriation, y a ba terrain oyo bango ba bandaki kosala agriculture na exploitation artisanale. Il y a diamant à or par des grandes firmes, grandes firmes, oyo bino boyebi. Troisième élément, ezali famine. Oyo, rapport ezali, il y a institution attitrée, oyo ezakola kisake, to, il y a famine, ezali très élevé na Kasai. 3 éléments wana, ezali tellement éloquent et qu'on déco démontrer, ok, réalité oyo biloko misatu oyo provoca exode rural, na bandundu etikali kozwamate. Etikali kosale mate atakutu yo kolakisaka ete bayaka na vélo to na makolo mais bayebi makambo ya insécurité oyo koki kopanza bango te baki mamboka bayebi makambo ya famille te babotoli bango mabele ya bilanga te par rapport ya situation ya Kasai. Et ça d'ailleurs je sais que parce que ceux qui vont passer parole d'antenne il faut exploiter en kaka. C'est pourquoi Ndeko Jenit asali effort quand même poaloba mais azali capable de démontrer le contraire. Mais ngai intérêt na ngai zali nini na liko yebsa Ndeko Jenit ke
il faut bon messana na forme ya opposition oyo. Opposition akala oyo bino bosala ki ezalaki ya ko bamba mabanga ya ko finga ya ko sala ba marche tout ça. Mais nous amenons une forme d'opposition oyo ozoko permettre bino bo réfléchir. C'est-à-dire que toyer na yo na débat yo za na mouvance présidentielle nga na za na opposition na opeso ba chiffre d'état. Yo po pesa nga ba chiffre d'état nga na peso ba argument yo po pesa nga ba argument. C'est-à-dire vous n'avez pas confiance à ce CENI. Mais yango ngaité. Donc c'est-à-dire que c'est la conclusion de non, ce que j'ai dit. C'est-à-dire sur base de par exemple, il n'y a pas lieu de croire à la CENI. Mais par exemple, opération électorale. Ndeko Tsango, ngai nazoloba makambu moko eza factuel, démontrable, explicable, communicable, oyo ezali indiscutable. Voilà période oyo CENI a se réservé pona ba opération o babenga ya consolidation ya fichier électoral. Donc c'est-à-dire que selon calendrier oyo, eza calendrier ya opposition te, eza calendrier ya CENI. CENI yé moko muto a produire. Et puis ce qui tolo ba maramba CENI. Moi je ne vois pas pourquoi CENI o ezali indépendante, ezala protégée par une majorité. O ezali partie prenante aux élections locales opposition. Pourquoi s'il y a quelque chose de mauvais, o opposition a moni na CENI, il faut bango majorité, ba mona yango te expressément. Or que bango pe bazali partie prenante. Est-ce que bino na majorité na bino? Bokozala na posa ya ba député o ba outa na kuiluté. Parce que conséquence ya makambo yo ndeko nga eza nini? Et kosala que nombre de sièges ya ba député o ba outa na kuilu et kosala réduit. Mais nombre de sièges oyo ya ba député fo ba outa na Kasai central et kosala augmenter. Na 2018 nombre de députés oyo nyonso congomera na bango ba outa Kasai bazala ki 87. Mais là au mona tour oyo tant ba voter loi à répartition à siège ba ko comme autour de 135 députés. Tel écart. Mais parce que bobaki si na bandundu kaka deux bureaux seulement il y a inscription et ça une incidence et ko baisser bango nombre parce que élément ya munene o ezo ya ko déterminer mauvaise foi wana ezanini so ki balaki sibino nombre attendu ya ba électeur na Kasai na nombre attendu ya ba électeur na Kwilu statistique eza ko pesa que bango nyoso mibale basali accroissement il y a 12%. Ba oyo basali accroissement 12%, mais bazui 76 centres d'inscription ya sika, ba misusu bazui 443 ya sika, mais ba ope ba zala na croissance il y a 12%, mais bazui kaka deux bureaux. Très bien. Mais est-ce qu'il n'y a pas est-ce qu'il n'y a pas possibilité sur base de tous ces éléments aujourd'hui de ne pas aller aux élections? Non, nous donnons l'éclairage, nous se retirer. Nos alliés opposition ezako pesa sikoyo na CENI. Il faut bandeko ya pouvoir ba considérer que bango pe baza ba partenaire na biso na ba élection s'il y a quelque chose de mauvais tenir compte d'observation dénoncer elongo na bango. Très bien. Mais ce qui bango baza ko bomba manasima CENI, c'est comme s'il y a un complot entre la CENI et la majorité. Allez, au pouvoir. Ndeko Jenny Kanila. Nalinga kina sisa pardon. Oui. Nalinga kina lo baboye ndeko. Omoni CENI selon calendrier na ye a mi bombi espace presque il y a 45 jours seulement pour une opération il y a consolidation ya fichier électoral parce que après enrôlement ndeko sango yoka ba opération o intervenaka avant baya ko voter loi ya répartition des sièges. Mais tala siko lelo ndenge tozo ke na ba enrôlement probabilité ezali ke to koma nango presque tina mois de mai. Neti lelo babandi zone 3. Zone 3 yeba ke soki ba pesi bango un mois obiso sala ki liboso. Toko koma na mois de mars na suka nango. Soki ba meki ko bakisa bango lisusu 25 ndenge ba bakisa ki biso donc ba toko koma presque na mois de mai. Or soki to komi na mois de mai prolongation mususu c'est ça limité awa na calendrier na bango difficulté ezali ke na mois de juin publication en statistique des électeurs et ça les ma pourquoi parce que il faut consolider fichier va consolider ndenge nini basala quelle opération traitement des doublons oyebi basala ka audit ya fichier na traitement des doublons basala ndenge nini et ça la trois opérations. Trois types d'opérations basalaka. Il y a liboso, ba doublon par rapport et aspect facial, ba photo ba kangara biso. Basalaka nango pe opération, il y a ba doublon. Iris ezali oyo ba ola tabiso biloko wana ya pembe wana pona lisu. Ba détecter mutuke
aza doublon à partir ya eloko wana ya liso iris babenga kango et puis mususu ezali ya empreinte digitale à partir de empreinte digitale ba détecter que ba doublon ba ali parce que na système na biso ba longola système ya ba kombo parce que baka bongo na ba kongolo ba mutombo to kokanaka mingi ba kombo donc to ko risquer to sala ka ba erreur ya ko kanisa eza ba doublon nzokande eza batu o ba keseni. C'est pourquoi cette période ici o ba mi pesi il y a 45 jours pour nabaya ko bima na loi ya programmation ya nombre de sièges to kozala na difficulté pour ezali période oyo kaka ba observateur international ba ya kaneti ba OIF il faut ba pesa pe point de vue na bango par rapport il y a nombre oyo il y a fichier électoral et ça nini est publié mais ce qui aujourd'hui timing o bango ba na calendrier na ndenge ba opération zokende et ça opposition te mutete ba on a retard parce que calendrier oyo opposition te mutesali tozo yebisa ba on ka ke bo sali papier mais ba fait sur terrain et zo balanate na timing boche awa ça n'a rien à voir avec la volonté de l'opposition mais l'opposition vous informe et vous de la majorité si vous n'êtes pas dans la tricherie vous devez nous accompagner parce que vous êtes aussi partie prenante. Alors Jenny Kaninda, voilà. Vous êtes partie prenante aux élections. Les observations au bandeko ya opposition bazo sala boko kozwengo na likanisi ya kobundisa se unité. Po soki observation wana seni azwingo en compte te et mettre processus en difficulté bino pe boko za la victime d'une manière ou d'une autre. Alors la moindre de choses à faire si des observations sont fondées au lieu de défendre la CENI à qui les observations allaient adresser. Tenez compte de ça, appuyez ces observations pour que CENI appelle sa gain de cause na démarche na bango. Ça, c'est le premier aspect. Deuxième aspect, en croire, dire, il y a Focas Koukelemen avec tout ce qu'il donne comme données. Il y a lieu de dire que l'élection de 2023 pour la présidentielle Toloba, par exemple, même pour l'Assemblée nationale législative, oui. Donc, même le 25, j'estime, 25 à 30%, il y a élection, la reçue, Tshisekedi peut avoir même 30 ou 25%, déjà la présidentielle, à quoi vous gagnez au niveau à Kassai. Seul Kassai peut déjà donner 25%, 30%, et que dans ma province, nous sommes à comploter. Donc, vous allez déjà dans un combat où le décor est planté, le vainqueur est déjà connu. C'est ça la crainte. Les observations sont faites pour départager, pour éclairer l'opinion, pour permettre à ceux que nous sommes ça la manamolongo lango. Votre réaction, très rapidement, on va changer de chapitre, on va prendre le dossier Sikomine. Merci beaucoup Ndeko Sango. Longo Ndeko Focas pour la analyse naie. Mais je persiste et je signe. Non. Opposition, il faut attika distraction. Mon analyse Ndeko Focas à ça là. Eza bien, eza mabete. Ba chiffre, naza na ba chiffre. Oui, bien que ngana linga ba chiffre makasi. On sait qu'en 2015, la population du Grand Kasaï était estimé à plus de 11 millions d'habitants. Nous sommes en 2015. Mais on connaît ce qui s'était passé. Oza, un analyste politique, Yamaye Lebele, Oyebiang. Nous connaissons ce qui s'était passé dans Makambouya et il y a cartographie en 2018. On avait minorisé, on s'était fait à dessein sur le plan, c'était politique. On avait minorisé la possibilité du Kasaï de pouvoir disposer de plusieurs élus. S'il vous plaît. C'est ce que vous voulez appliquer pour le Kwilu maintenant, parce que c'est le bastion de l'opposition, quoi. Le Kwilu n'a jamais été le bastion de l'opposition actuellement. C'est faux. Donc, il n'y a rien qui peut le prouver. Rien. Donc, j'étais en train de dire, les loyaux, ceux qui toquaient, tozongisa to rétablir ba chiffre ndeko na ngai na mboko na Congo ata mono atangite na mboko na Congo ceux qui batuni na Congo awa nani abotaka koleka baninga ya bikolo nyonso na mboko. Vraiment on va dire le Kwilu hein to po na senga ki ba indicateur o ezo me na ba hypothèse o azo affirmer awa apesinga yango te mais plutôt il est s'il te plaît il est allé par des affirmations ya français. Ngana senga ke ba indicateur o ememiye ya ko soutenir hypothèse na yewana ya exode rural très accentué, taux de croissance ya exode rural très accru na Kasai que na Bandundu. Apesi nini? Apesi insécurité.
à lobby bien, puis à zongelango mbalami balé. Il n'y a jamais eu d'insécurité dans le Bandundu qui puisse occasionner l'exode rural. Ah, tata sango. Yonanga, apparemment, tozana mukiri mususu, yé pas zana mukiri mususu. Insécurité na Bandundu ezate. Oh, ngana kamwe. Na Bandundu. Ozo vivre wapi. Nga nazana bandeko n'église na ngai. Bakimi Bandundu. Na minute oyo baza wana kisasa. Baza na mombele awa. Oh, s'il te plaît, s'il te plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Kwamutu, c'est dans les coins qu'on donne l'information. Kwamutu, c'est dans les coins. S'il vous plaît. Et c'est comme élément de réflexion. Je parle de Kwilu. Et lorsque nous parlons du Kasaï, nous avons pris le Kasaï de manière générale. Est-ce que vous voyez Kasaï Moko? Nazumi Balé. Donc, dans le Kwilu, il y a eu aussi, na Bandundu, il y a eu des cas d'insécurité. Na Bandundu, ok, d'accord. Bandeko bazolanda biso bako confirmer ambazolo bawana na Bandundu makamanzala, je parle du grand Bandundu, nzalezate kuna ça va, je persiste, je signe. Il y a des gens qui quittent le Bandundu tous les jours. Kende kote mana Kingasani. Tala mituka o ezo kote uti Bandundu. Européen ça a raison. Donc c'est pour dire que ba affirmation na yewana ba affirmation moko gratuite. C'est fondé sur aucune base scientifique ou mesurable. Aucune base. Mais quand il dit aussi, oh non, il y a expropriation, il y a des terrains. On a habité Mbalasuka, ou Yazaki na Kasai, ou à Monaki ba industrie, et autres ça la diamant qu'on a bengani ba tout ça date de quand. Le problème du Kasai, c'était politique. Ba priva qui Kasai ba siège nanko. Parce que ba y que eza bastion ya opposition pour empêcher à Tshisekedi de pouvoir passer, bah réduire qui déjà sur le plan politique, bah chance y a bah Kassaïen bah voter. C'était fait à dessein. Mais aujourd'hui, la cartographie n'est pas faite par Denis Kadima, s'il vous plaît. La cartographie est faite par les experts de la CENI. Bah, excusez-moi, bah qui sur le terrain. Bah trouver que plus mais normalement, ah il fallait que bureau est là. Comment est-ce que bureau est athée? Ah ouais, il fallait que bureau est là. Comment bureau est athée? Bah sali justice, bah rendre justice na Kasai. Le Bandundu était déjà servi en 2018 par rapport à la cartographie. S'il vous plaît, s'il vous plaît. C'était déjà servi. Le Bandundu était servi parce que le Bandundu, na moment où on a là qui ensemble na FCC, qui ne le sait pas. Et comment est-ce qu'aujourd'hui, si on veut rétablir la justice par rapport à la répartition, il y a cartographie, comment est-ce que Bandundu, ou est là qui est déjà servi, et qu'on a l'andenge moko, comment est-ce qu'on a un équilibre, il y a répartition. C'est impossible. C'est à moindre calcul, c'est impossible, na niveau ya taux ya croissance, il y a rééquilibrage, il y a cartographie, c'est impossible. Parce que le Bandundu était déjà servi en 2018 correctement. Donc, wana, j'ai balayé ça du revers de la main. Donc, ce qui est plus important au Lobaki, non, il faut qu'on ait en considération. Oui. Il faut prendre en considération les observations. Il faut prendre en considération les observations. Il y a une opposition. Seulement, ça doit être fait de bonne foi. De bonne foi, c'est-à-dire quoi? Quelqu'un, un républicain, quand il propose qu'il y a ici, il y a un défaut, il y a un problème, il y a faille ici, à d'autres personnes, la piste de solution. Voici la piste de solution. Moi, à votre place, voici ce que je ferai. Mais ce qu'on l'a dit, après, c'est la solution. Je crois que c'est ce qui est plus important pour faire avancer le processus. Parce que le processus ne va pas s'estomper. Il ne va pas s'arrêter, il ne va pas se stopper. Le processus avance. Il appartient à la bande de opposition. Bakot dans le processus. Makambo bazana ngoya ko reprocher. Il y a un cadre. Il y a concertation au niveau CENI. Il y a parti politique, il y a regroupement politique. Bakouta na kana CENI pour discuter de toutes les questions. Allez. Oyo eko bloquer biso pour na élection moko. Boza et Belé, Bozolanda biso Bozali en direct. On va changer de chapitre. Nous allons prendre ce scandale, le rapport, l'évaluation du rapport de l'IGF. Naibisino bandekweza pasi. Bandekweza li pasi ezali pasi. Mboke zo tambola lokola mutalati chemise menasima mabe. Mboka ndenge tamboli na bambulo nyonso eleki lokola mutalati pantalon mais alati yango na sima mabe ba poche zo bimalibanda. Ezo sala pasi. Ezo sala pasi. Eloko yo vandeli olobi hotel sango azoki 5000 nde dossier yo vandi. Mais les dossiers importants nous allons en parler tout à l'heure. La ligne a annoncé bino d'abord bonne nouvelle. D'abord la bonne nouvelle.
bonne nouvelle est que nous avons fait un grand travail. Un travail d'ensemble. Oyo bino ba téléspectateurs bokoti biso to sali et ensemble ils ont créé pour que le lotokoma la voie principale, le canal sûr, le canal crédible par lequel bokoki koleka pour communiquer au pomongongo na bino yo canal lorsque vous êtes en besoin ou vous êtes en urgence, nous sommes un canal par lequel vous pouvez vous exprimer. Pe mokonzi mboka koyoka bato bakoyoka bino. Osala yango parce que ils a prouvé na ba ndenge nyonso, ils a eloko moko ebombabité. Ils eloko ebombabité. Lelo na Twitter, tozali ne sengo ya koyebisa bino bao bayebaki te. Tokokisi plus de 3000 et plus de 300 000 abonnés oyo ba koti na boza komona yango na télévision ndenge ezali kosala. Lelo tozana plus de 300 000 personnes oyo bazotanga biso soki na komi 300 000 personnes bazotala biso. Yango, eza esengo, plus de 300 000 personnes. Donc, tweet et sango, 300 000 personnes bakotanga yango direct, et répercussion kozala, na plus de 30 millions de personnes bazo zoabiso à travers les réseaux sociaux pour tozo panza yango batunos toza komona yango. Yo motozala nanu abonné na Twitter ya sango te, yango wana bakomi Israël Mutombo. Yango wana, kota na kati. S'abonner comme un membre, pour avoir information en temps réel. Les informations crédibles et sûres. Bolinga, Boboya, nous sommes un canal sûr pour le moment. Merci à la grande équipe qui a travaillé. Merci à Joël Nzampungu pour son implication personnelle dans cette histoire. Et merci à toute l'équipe rédactionnelle. Vous êtes des héros, vous avez fait un grand travail. Les gens vont parler. Sango, Sikoyo. Tomonio, Tomonakio, Rosu 100 000 et tout ça. 100 000 c'est quoi? On voulait parler de 100 000. 100 000 c'est quoi? 100 000 c'est quoi? Vous voulez engager un débat. Bolingi Bobungi Sabatuna essentiel. C'est aujourd'hui que vous allez me parler de cette histoire de 100 000 $. Bosolo n'est qu'un canal par lequel ceux qui m'ont posé le problème n'a pas et pas nabiso tolobelier. Tobandi kolobale lote. Nakendaka une fois na peine victoire awa. Ezaka bakamoko récent. Nakendaka na peine victoire. L'accent ba image na peine victoire. Nake na peine victoire ngai. Nakuti batu baza na problème makasi bazolela, bakosala nini, bakosuka wapi. Ngai yo Israël Mutombo, je suis parti là-bas, il y avait des députés. Naye ko lobela bango. Naye ko kumisa, naye ko bundela bango pour bazwa solution. La police était sur place. Population boyi ko yoka batu. Mike Mukeba était là en tant que député provincial. Ados Ndomba Sazalaki. Quand je fais ce travail ici, Nazalaki nani? Nazalaki nani? Kaka molobeli na bido. J'ai toujours fait ce travail. Naza toujours pemen ya bateau bazala ba problème. Quand ils viennent vers moi, n'apporte un combat na bango pour les aider. Nazalaki, Nazalaki, na victoire. Na ken n'a pas une victoire. Bomonaki yangote. Yangote. Sangonde azoloba. Tia na image, tia son bayoka. Sango azoloba. Entretenu plus d'une heure avec les patrons de... C'est un terrain d'entente trouvé entre les banques syndicales des travailleurs de la société fabrication des pains, appelée communément Pain Victoire, et son employeur. Ce terrain d'entente est trouvé grâce à la médiation jouée par celui qu'on appelle Papa Sango, après avoir entendu les cris des travailleurs de Pain Victoire au travers le mouvement des grèves. Décrété depuis lundi, Israël Mutombo s'est dirigé sous une pluie battante pour rencontrer l'employeur de Pain Victoire. Accompagné de des élus, dont Ados Ndombasi, Eli de la Funa et Mike Mukeba, élu de Lingwala, les trois personnalités se sont entretenues plus d'une heure avec les patrons de Pain Victoire en vue d'une solution aux desiderata des travailleurs de cette société qui désormais est permittée. Au sortir de cet entretien avec quelques représentants des travailleurs, ce sont des cris d'allégresse pour les travailleurs qui ont confiance à Israël Mutombo, dit Papa Sango, car selon eux, c'est lui et la personne intègre ne pouvant pas compromettre à leurs droits. Prenant la parole, Israël Mutombo a invité les travailleurs au calme avant de leur restituer ce qui a été leurs ententes. Makambo ko sanctionner batweza makambo ko menacer batweza oyo to sali esi eleki tika bango basala musala po bazwa mbongo na bango na suka ya sa et puis bawe bakokende bake bawe bakoti toyokani donc obanda mukolo ya lobby oyo yebi asala oza libre ngana lobby na mundele sanction te menace te
bosala misala suka le 30 ozwa mbongo no soko okende soki okotika losigne ko toyokani. Très joyeux du discours convaincant d'Israël Mutombo, les agents ont à l'unanimité accepté de suspendre le mouvement de grève et reprendre vite leur travail. La situation est précaire ce matin à la société de fabrication de pain, communément appelée Pain Victoire. Les agents mécontents de la situation qu'ils traversent depuis plus de 2 ans ont fait un sit-in devant l'entrée principale de cette société. Ils accusent leur chef de permutation de la société de Pain Victoire à JMK, dont les installations se trouveraient sur poids lourd à Kingaboua dans la commune de Limete. On a collé la nabiso il y a des années et des années. Toleli mingi. Tozoloba likambo il y a salaire nabiso. Il y a Pain Victoire. Bazo futa biso mbongo ndenge sengelité. To sali ba 20 ans. Bato biso ba sali ba 15 ans. Bato biso bazo buka na maboko, bazo kata na misapi. Nyoso wana eza entre biso ba congolais. Na mundele ata mundele mon côté asi azoga a na Pain Victoire, mon côté asi akufa a na Pain Victoire, mon côté. Ba changer combo ya société. Ezala ki Pain Victoire lelo ekomi EGMK. Alors qu'ils étaient en sit-in, la police nationale congolaise a fait usage de la gaz lacrymogène. Alors que ces amis-là m'ont appelé au téléphone, je devrais être dans le programme na Moussala. Na kati Moussala qui olobela makambo Pain Victoire. Tant on a loba qui yango nazala qui rebelle, tant on a loba qui yango c'était avec l'argent, mais je l'ai fait parce que naza convaincu que je peux agir, je peux faire quelque chose. Bande konanga bazana pas ils sont venus me voir, j'ai fait quelque chose. Na sala qui yango Bozala sango kaka moko qui a accepté qui a refusé de l'argent. Motomoko tako robeto abitenga la pesa qui est bon. Je refusais de l'argent. Na kendaki kuna to sali musala. Naza lolendo to sala kina mukeba ina dos ndomba to zo ata enfrante na Pain Victoire. Moto afongola mundo kwa koloba likambwana. Sango alobi, sango asimbi, sango alobi tout ça. Mais zamba liboso te. Na bosolo oyo na vandaki mokolo mususu ba yelinga mwana mbali mo azangi na problème na kingo. Botali ambanga na ezali malformation. Ba yela kinga ite. Erwa nazana nkutu na pe Stevie na pe sibande konanga mbote. Baye na likambo wana. Na yamba mwana mobali wana. Na tomboli na maboko. Na beleli na télévision. Yeyo eza ba cas difficile baye nga na TV. Tango bayaki epa nani. Baye pa sango po babike mongongo na ngeza koyoka na sango soka lobi ba koyoka. Et puis j'ai appelé na sollicité assistance. Moïse Katumbi a réagi. Ba pe sambongo. Tia image. Sango azui 100 000 sango azui 100 000. Oyo mto sala kiango. Tia image. Après son passage le mardi 13 juillet à l'émission Bossolona Politique, M. Chako Konga Eli, porteur d'une malformation congénitale, avait lancé un cri d'alarme à l'égard des autorités du pays et de toute personne de bonne foi afin d'agir en sa faveur car sa souffrance avait longtemps duré. Ces cris de détresse ont retenti fort aux oreilles du président de l'Ensemble pour le changement, Moïse Katumbi Chapwe, qui n'a pas hésité, après avoir suivi le SOS à l'émission Bossolona Politique, d'agir vite en faveur de cet homme de Kananga, qui se retrouve à Kinshasa sans famille, aidé par une femme de bonne foi, jusqu'à parvenir à Bossolo Télévision. Na basali ya nzambe nyonso ya mboka oyo mikonzi ya mboka papa oyo azosufri alobi monoko ezokangama. Le numéro 1 de l'Ensemble pour la République a, au travers d'un député de son parti, Mike Mukebai, remis la somme de $10 000 américains en direct de l'émission Bossolona Politique pour couvrir toutes les dépenses jusqu'à la guérison complète du malade. Konzi Moïse Katumbi Chapwe atiningai abinga na tongo abite na ya awa pona na bandina ko pesa o matondo. Merci. Ndekwaki na pasi obwaki mbela. Yango wana lelo atindinga pona ya na lisungi wana na ya ko pesa na maboko na yo awa na ye na $10 000. Très bien. Mokonzi pesi. Merci. Te ozwa ndeko. O mema ye na l'hôpital malamo. Babanda kosalisa ye. Merci. Nakopesa yo yango. Merci beaucoup. Bana kisasa ba kongomani. Merci beaucoup. Isungi ya mokonzi yango wana. Après la réponse favorable de Moïse Katumbi, M. Chako Konga Eli rentre le jour suivant à Bossolo Télévision, où il a échangé avec le journaliste d'investigation Israël Mutombo, qui à son tour lui a annoncé la nouvelle de sa prise en charge. Une très bonne nouvelle qui réjouit non seulement le cœur du malade, mais aussi de son accompagnatrice.
papa Moïse Katumbi papa na ngai naza na eloko nakoki kopesa wana mokili me nalobi nzambo ya ngai nzambo ya kela likolo na se papa yo kovivre sa veseka na mokili oyo misala na nyonso ekokende liboso oyo ekotelema ekozala te mpe bana na nga bakobota bana ngai nakopesa yo bandoi mimbale na famille na nga ata okomona nga na miso te ata okomona bandoi wana te nakobengaka bango ntongo pokwa butu moi Moïse Katumbi papa na nga nzambe amona yo bosolo na politike azosala mosala moko azosangisa na nzambe na ye elongo azosala politike ya libanda na Yesu te mpe ndenge azosali sacrifice nyonso atungisama na likambo oyo akoti na likambo oyo ezaka aza moto asambela mpo moto oyo asambelaka te akoki kosala eloko ya asali. Chose due, chose faite. C'est donc le 15 juillet, soit 2 jours après son passage à Bossolo Télévision, que M. Chako Konga était accompagné du patron du groupe de presse Bossolo Télévision à l'hôpital HG, lieu choisi où le malade sera interné pour sa prise en charge totale jusqu'à sa guérison. Ceci entièrement aux frais du patron du club tout-puissant Mazembe Anglebert Moïse Katumbi. Après une intervention chirurgicale de 9 heures du temps, soit de 8 heures à 17 heures, Chako Konga Eli retrouve enfin sa bouche longtemps déformée en bon état. Émotionné par le résultat après intervention, le patron du groupe de presse Bossolo Télévision verse des larmes de joie et adresse une prière de gratitude au Dieu très haut pour avoir soutenu Chako Eli durant cette dure épreuve. Père céleste, Dieu béni éternellement, Dieu du ciel et de la terre, Dieu de William Branham, ton nom c'est le Seigneur Jésus-Christ. Seigneur, qui est comme toi? À qui est-ce que nous allons te comparer afin que toi, Dieu, tu le ressembles? Seigneur Jésus, c'est toi qui nous guéris de toutes nos maladies. Tu as payé un prix important à la croix. Et en montant, tu as dit, Père, tout est accompli. Merci Seigneur pour avoir guéri mon frère Chako. Merci pour tous tes bienfaits. L'épée des temps que tu nous donnes, où tu lui donneras à être sur cette terre des hommes, qu'il te serve Seigneur. La plus grande chose que je t'ai demandé pour lui, c'est le ciel. Oh Dieu qui ne rate pas le ciel. Pense aussi à celui qui a donné de l'argent. Frère Branham dit, derrière chaque sacrifice, il y a une bénédiction. Oh, pense à celui qui a donné. Bénis-le richement, Seigneur, car il a accompli l'écriture. Seigneur, il doit vivre pour les autres, il l'a fait. Et c'est un exemple pour les autres qui restent. Prenant la parole, Israël Mutombo remercie le donateur généreux Moïse Katumbi pour cet acte de bonne foi et conscientise tout le monde à faire autant pour toute personne tendant la main. Je dirais également merci à Moïse Katumbi pour le geste. Donc ce n'est pas aujourd'hui Makambo et Bandiko Salama. Makambo Nyosona Banako Salango depuis Kala. Je suis un canal sûr par lequel vous pouvez apporter vos problèmes. Dieu travaille toujours avec des hommes. Nzamba Salaka Kanabatu. Akutanaki na Paul Yemo a frappé na chemin à Damas. Mais pour mon ami, il fallait que nous goûtons Ananias. Dieu travaille toujours avec les hommes. Je suis un canal de bénédiction pour un bon nombre de gens qui croient que Dieu m'a donné un petit nom. Et c'est normal. Lelo tozo bundali kambo diamant. Muto diamant zalia. Ayaki ati ngana ebi. Ayako ebi sanga ba escroquer bango diamant depuis 2013. Yé waza la TV bozo monae. Ba yema kambo diamant. Diamant ya 100 millions de dollars na valeur. Awa nazo porter combat nazo bunda pour que muto azwa solution li kambo diamant. Oyoki journaliste moko fungoli monoko na ye. Oyoki commentaire moko zo sama na Facebook alors que je suis en train de me battre. Binono so mawat sango sunga ye kotika likambo te sango sunga ye sango. Maintenant je suis en train de me battre. Les lobes vont compatir parce que bazan a passé. Mais les jours où ils auront le résultat, vous allez changer la phrase. On est comment va foutre bango bongo? Est-ce que bango fouta bango boete? C'est de la jalousie. C'est de la jalousie. Et l'oko ngana ko senga yo. Lukambongo na vie mon frère. C'est qu'à distraction. Lukambongo na vie. Ba journaliste belé ou bazo commenter sur cette histoire. Ce sont des gens qui ont échoué dans misala na bango. Batikali ko résultat. Sango ils ont échoué. Oui monsieur, ils ont échoué. Ezala ba journaliste, ezala ba analyste, ba bazo commenter sur Makambo. La majorité zabato ba échoué la vie. Ils ont même pas le temps de prendre le soin de leur propre corps. Ils ont un problème de chemise. Vous allez prendre le lix, c'est 100 000, pourquoi Zalaki place one? Moi, je dois vous informer pourquoi j'étais là-bas. Où c'est que je faisais là-bas? Je suis obligé de vous répondre à cette question. Race de vipères. Un petit groupe de poules mouillées. Nous sommes en train de réfléchir, ils ne pouvaient pas être là, tout ça. Quel français? Vous allez expliquer quoi?
Moi, je suis redevable. Il faudrait qu'on explique bien. Je vois des personnes aux hôtels à Moutou, vraiment au talier. Il ressemble à un macaque Résus, mais il t'oblige une explication par rapport à ça. Moi, je dois m'expliquer pourquoi. Aux Olengagande 100 000 $, mbonga poche à l'Ikolonde, aux hommes grave. Heureusement que Nzamba a fait ça qui biso déjà. Pour ceux qui sont qui n'ont pas somba qui atami tukate, to somba qui m'a pas ngote nero, bazolo bakazo qui 100 000 sombi bituka. Nzamba yeba ki okofi balisu. Motema mabe ozana ngoya kolobaka makambo ya sango mikolo nyonso. Bobandaki TV okala. Qu'est-ce que vous avez fait avec cette télé? On a étudié, on a fait ça, je suis d'accord. Mais quel est votre rapport? Qu'est-ce que vous avez fait? Je suis venu à un temps record, j'ai révolutionné, j'ai donné ce que je fais. Makambo nyonso nazosa rezo mona na lelo, na bundeli muto azalaki na pasi. Aye kolelele pa na ngala sali musala. Pourquoi il faut là s'expliquer par la Bible? Azwaki 30%, azwaki 50%. Yozolo ba 30%, kolo ba 50% te. Même 50%, il faut dire ça. Motema no mabe okoya ko sala crise. Et bebi si on a elongi. Elongi komi lokola pota libumu. Po motema mabe zouta. Likundu. Race de vipère. Ozo kouela ka $100 000. $100 000 ya ba 1990 to ya lelo. $100 000 lelo za na valeur. $100 000 bakamati mbongo tout ça. Bana na biso ya foot ya lina foot awa. Lina foot ezobeta te na mboka, ezobeta te pour la problème mbongo. Il y a un problème de désordre na lina foot. Bana ba keko beta chana, boye ba ki bana performance te, boye ça $2 millions. Ba kenda kuna ba na résultat ni. Moi je n'ai pas à vous expliquer, combat ou pas, ce n'est pas mon problème. Mais un Congolais est passé sur ce plateau à se plaindre. N'a accompagné, je suis un témoin, je suis allé me rassurer. Pourquoi vous voulez des explications? $100 000, pesa biso tout ça, ça tout ça. Oko fi balisu, lole mono fwe matin comme boko fi balisu. Bande des aventuriers. Tout ça la boue, biso la TV analyse tout ça. Na TV au salinine. Bato bako retenir na yo na TV. Jalousie na moteur mabe boyininga lokwa likamuso lokwa na lota ke lokwa na bino, na yiba ke lokwa na bino, na botoli o ya bino, TV za tata na mama na yo. Ça veut dire n'importe quoi. Biso to salibo, biso to salibo. Zwa courage loba na ngai clair. Kutana na nga loba na nga na yokayo. Totala nengo kosuka. Ko pola na kacho. Kutana na nga loba. Dobaka biloma na réseaux sociaux zoloba. Zwa nde courage kutana na nga loba. Ko boka ngunda to zali banda zalawa. Loba na yokayo. Nga na mutu akungi na zorape tombe na bitumba te. On change de chapitre. Rapport Sikomine. Un détail. Autre sala tout à l'heure. En image. Ndeko Jules Alingete, chef de service, il y a inspection générale, il y a finance, Mbote na yo. Mbote, papa. Outi ko sala rapport, il y a évaluation, il y a convention, si commune appelé contrat chinois minéré contre infrastructure de base, contrat où ba signaka uta 2008, contrat ezako sangisa gouvernement congolais na lituka ya ba entreprise chinoise oyo bazana mboka na biso jour pour jour ça fait 15 ans. Nini tokoki ko simba ya motuya na rapport au bouti ko sala évaluation ya motuya na rapport ya inspection générale des finances ezali rapport ya Jules Alingete nazalaki na terrain te ezali ba inspecteur des finances nde basalaki musala wana ba travailler na Jekamine na ba entreprise chinoise wana na Sikomine ya motuya ezali République démocratique du Congo na ba entreprise chinoise ba yokanaki depuis 2008 que biso Congo to tia ba minéré ba gisement ya Congo o ezali na valeur ya 93 milliards de dollars américains en exploitation ba chinois esengelaki ba mema misolo po to banda exploitation na yango na kati ya exploitation wana ba yokanaki ke Congo esengelaki a bénéficié na biloko oyo 5000 logements sociaux bandako 5000 esengelaki Sikomine atonga 145 centres de santé na ba territoire nyonso ya République démocratique du Congo esengelaki bango batonga ba université ya moderne mibale isa esengelaki na bango pe batonga ba barrage hydroélectrique pona ko régler pour résoudre des problèmes ya électricité na mboka fallait basa la barrage ya Katende na barrage ya Kakobola esengelaki na bango pe batonga 31 hôpitaux na mboka na biso ba hôpital oyo ya 150 lits mbetu na chaque hôpital fallait na mbetu ya da ba nombre ya ba mbetu 150 et puis basangajaki
basalela biso 3700 km ya rail pona ba train etambolaka. Pe balobaki lisusu ke bango esengelaki babongisa aéroport ya Bukavu na aéroport ya Goma. Nenge bayokanaki. Alors biso tanto ke ko sala musala ya koyeba nenge nini koyokana wana entre ba société chinoise na gouvernement et salami tomoni ke Congo amemi ba minéré ba gisement ya 93 milliards, ba chinois ba memi eloko te, ba yaki pe na mbongo te. Mbongo o nyonso ba exploiter gisement ezali ba mbongo bazali ko defa na ba banque, ba memi mbongo te. Mais tant ba sali société Congo azali kaka na 32% ya capital, bango bazui 68% alors que ba memi eloko te. Ezali injustice ya liboso esengeli ke to réparer yango. Eloko ami balé depuis ba bandi exploitation wana mbongo ebimi bénéfice o ebimi ezali autour ya 12 milliards de dollars américains. Na 12 milliards wana ba banque o bango bazali kokende ko defa mbongo ezali ba banque chinoise, ba banque wana e gagné 2 milliards de dollars américains comme intérêt na misolo o ba defisaki si commune. Bango moko ba société chinoise wana o bazana biso na partenariat bango ba récupérer 9 milliards de dollars américains, tandis que l'état congolais na kati ya misolo wana azui kaka 822 millions de dollars azui yango pe en termes ya ba infrastructure, en termes ya ba nzela, en termes ya ba biloko sengelaki basala. Mais soki otali na 822 millions wana ba infrastructure oyo bango bazoloba eza 822 millions o basali eloko ya malonga ezali te. To tanga lokola hôpital ya cinquantenaire o ezali na Kinshasa bango bazoloba ke basali hôpital wana na 114 millions de dollars. Bana Kinshasa nyonso bayebi hôpital wana bango te batongi yango e banda kala ezalaki bâtiment ya l'état inachevé, bango baye kaka kosilisa musala. Comment ça peut coûter 114 millions de dollars? Aujourd'hui boulevard du 30 juin awa basalaki agrandissement bazoyebisa biso de Kitambo tina gare centrale pour basala agrandissement 70 millions de dollars. Soko landi biloko wana nyonso omoni vraiment que biso toza floué na kati ya opération wana. Irrégularité mususu biso to constaté ezali te l'état congolais andimaki apesa sikomine ba exonération ya 3 milliards de dollars américains. En plus de ça, bango sikomine soki ba bimisi ba minéré ke na libanda etekami mbongo wana ezongaka na Congo te. Rapatriement ba devise et salamité et salamaka pete mbongo nyonso ya minéré ezotika la libanda. En plus eloko mususu ya suka o esali biso passe ezali tango sikomine azo produire ba minéré a produire cuivre et cobalt azo teka ngo kaka na ba entreprise chinoise o bazali na kati ya partenariat. Alors azo teka ngo na moitié prix, c'est-à-dire azo kata prix nanga soki ateka ki yango na ba partenaire mususu ekoteka ma prix le double, mais azo teke la bango na moitié prix. Politique wana ko teke lango na moitié prix et bungisi pe misolo na détriment na biso lokola 7 milliards de dollars américains. Yango wana kolandisa ba irrégularité ba mbeba wana nyonso na tomoni na kati ya convention wana tata mokonzi ya mboka président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asi alevaki option, asi azwaki nzela alobaki yango ete convention oyo esengeli bavanda lisusu to bandela yango po biso nyonso to se retrouver, Congo a se retrouver, bango pe ba se retrouver. Il n'est pas question que toza une convention où bisonde toza ko pesa toza ko zoeloko morote. Le président de la République a fait l'évacuer option ana. Yango wana na cadre ya ba orientation au président de la République a fait l'évacuer option biso to ebisi bango eloko a liboso esengeli sikomine avanda na représentation ya gouvernement o ezali ko salama na agence o ezali ko landa makambo ya sikomine ba vanda po ba renégocier ba bandela convention wana po ba équilibrer ba avantage na bango
na ba avantage na biso. Et loko ami balé to sengi na bango ba impôt nyonso ya l'État oyo bango ba futa kite esengeli ba futa yango. Tokotia nyonso en marche po ete Sikomine a futa ba impôt ya l'État. Ya misad to senga ina bango ke lokola bailoko bango balabaki ba osala basalite ba école basalite ba voie ferrée basalite ba hôpitaux basalite ba barrage basalite to sengi na bango atia na disposition à gouvernement congolais au moins $1 milliard américains en 2023 pour to rattraper retard na ba biloko bango balobaki bako sala comme bandaku comme ba hôpitaux ba salite pour permettre na agence o ya gouvernement zolanda makamwana et réaliser ba ouvrage wana en 2023 ya suka to sengi na bango ke na misala o eko salama au profit ya RDC na kati ya convention o ba hôpitaux ba centre de santé bango politique na bango ezala kaka ba entreprise chinoise ne fait ça yango ba entreprise chinoise ye sali yango eza ko surfacturer yango to sengi na bango ke esengeli na ba travaux wana ko salama ba entreprise congolaise pe ezwa 50% un marché ba entreprise chinoise 50% un marché. Voilà l'exigence ezali ebele na pesibino o ezali ya minene o to sengi to ebisi bango bakende ko vanda na agence o ya gouvernement. Hôtel Saphir, un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba clients Oyuba Fandina Hotel. Un ascenseur ultra moderne disponible en permanence 24h/24 vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalam. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous.